Pasi ya bolingo ekangi ngai bela, nakomituna soki ya solo olingaka nga. Nga namoni bolingo yango ezali ya ngambo moko. Parce que toyembaka, koyemba esenga fo souffle ezala. Toza na bato mosusu batika baarchive na Wenge Musica Maison, me basala baoctave ya likolo. Sikoyo babiso baoyo boye toya bapolyvalent, toyembaka tout. Donc fo ma endurance ezala, souffle ezala, mpongo kozala na octave nini na kotouche yo. Po meme balunga Wenge na obanga bango te, na obanga mona ndeni. Nga na grand chanteur koleka no ebele baza wana, baza dekapi na pire esprit na ndenge nduli na bima mpe liboso na bango. Po toyoka bango, tomélange bango, tobimisa sikoyo bacouleur mosusu, comprendre, na pire esprit, respect na bavie, mais na makambo ya boulot. Donc ocomprendre, po place mosusu nga na kotouche vie, akotouche te. Ouais, programme na biso ezaka tozopréparé bongo Zénith de Paris ya le 12 juin. Bato na basombi babillet te, bapayema babillet na bango. Spectacle wana vraiment ezala somo. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere emergence wana, TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale te. Emergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1. Awa epai ya ndeko na nga Mido, awa boma nazwa masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonne massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube. Merci, fidèles internautes, vous nous suivez partout dans le monde entier à travers votre chaîne Emergence One TV. Abonnez-vous massivement et n'oubliez pas de partager nos vidéos, ba commentaires, na bino ba force na biso. C'est toujours votre homme de serviteur Alex Ngandou Mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, kaka ndenge tolobaka. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grand merci na Nzambe azobatela mpe azopesa makasi ya kosala mosala. Pourquoi pas na bino bainternaute ya partout dans le monde entier? Un grand merci à toi, monsieur Sapis Mido. Merci à toi, Olivier Ilonga, pour l'assistance. Merci à toi, le jeune boss, le fils du pays, Apacha Moupe, moi, la maman Linda. Là, je vois l'ambassadeur Ange Mwamba, tour du monde avec ton nez bloqué, jamais pareil, le patron de plus 33, Costa Beton Beton et Costa Myriam Kamasu Kimi, Amor Anel Delix, Noélie Lupini, Yaya Baleki. Je pense déjà na batak bo comprendre. Invité wa pinaza na ye émission nini tozobeta lisolo ya Wenge Musica Maison Mère avec Dinara, le ministre de l'ambiance, na nde tokoloba masolo ya Maison Mère à long et en large. Na osenga vraiment na caméraman na ngai lelo, monsieur Sapis, afongola nga vraiment po tosolola bien na ministre de l'ambiance. Afongola nga po tosolola bien. Il s'agit là de Dinara, le ministre de l'ambiance, nende tokobeta vraiment masolo ya Wenge Musica Maison Mère. Bonjour Dina. Ouais, bonjour les Benjamins. Bonjour quoi. Bonjour aussi à tout le monde qui nous suit à ce net moment. Partout, donc pendant la nuit, je vous dis bonsoir. Pendant le jour, je vous dis bonjour. Et si vous êtes déjà à la table, je vous souhaite bon appétit à vous, quoi. Voilà. Bonne santé. Ouais, santé, ça va par la grâce de Dieu, ça va, tout va bien. Tout va bien, Maison Mère. Mouvement évolue bien. Ça va, dans l'ensemble, ça va. Voilà, dans l'ensemble, ça va. Je pense que c'est la première photo ya la chaîne biso. Moi, rappel ya moke ya parcours, toyebi ke Dinara parcours ya vraiment ya molai ya bien mpo osali trop, mais donc une minute kaka bato bacomprendre sur Dinara parcours. Ben, parcours ya Dinara eza auti palin palaki église, église yaki internat, internat, carrière professionnelle naye kobanda yango vers les années 2005, là, chez mon vieux JDT Molopwe, que je salue aussi en passant. Je fais 13 ans avec lui et voilà aujourd'hui je suis dans Wenge il y a cela 4 ans. Voilà parcours na ngango wana. Parcours yango wana so tocalcule déjà 17 ans na parcours ya musique. Ouais, professionnel comme on dit quoi. Ouais. Sepela ozongisa bato ata epai ya Jackie Ndambu na babiloko baempreinte wapi dinara tika. En fait kuna nasala mpe mwa blog ebele toparticipa na banzembo na album neti moleki nzela après yango tokakota na artère principale mais mingimingi nde vocalo epesaka nga visibilité bato bareconnetaka dinara ezalaki non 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 bomona nga zoba te ndenge nazolela diego la tortue l'amour ekangi sénateur ministre président ekangi maboke ya niki mortel bienveni bianco oseko ya jaki bonela ya zonga e micho donc voilà. Na JDT bozalaki vraiment bon terme. Qu'est-ce qui a motivé Dinara ya kotika ya Jackie Mulopo ya kokende ko adhérer maison? Bon, en fait, il y a la vision à vie, il y a son numéro, comme je dis souvent, du jour au jour, on prend l'âge, donc vision aussi échangeaka. Même Chris, abotamaka azalaki neka Chris, mais il y avait un moment esengaki qu'il faut banda miracle, abandaki na âge à 30 ans. Donc asalaki 3 ans ya ministère, donc chaque chose à son temps. Et ntango nga na décidaki na quitter Wenge epai ya Jackie ezalaki 2017, 2017 ki nakitaki vers mois d'avril, ouais. Nakitaki na ba mois d'avril. Voilà, ezali nango kaka ke vision ya so ndenge moko te, tozomona tozokola ba responsabilité ekomaki mpe lisusu omonaka charge ye mais revenir ya te ndenge ya visibilité ya musique tolinga tobeta na vision na ngai ebandaki soki kocorrespondre te na vie. Voilà, lui il est résident là-bas en Europe, nous nous sommes des résidents ici. Donc déjà ntango moto aza résident kuna bino boya résident koto ekomarche te. Alors faut tozala na même morale, tosaka baproduction, tout le monde appelle leader aluka biso ba contrat pe to voyage pe ndenge baninga ba voyage parce que ça boulot na biso. Oloba te ke te baza pressé, non, nous sommes pas pressés, nous étions pas pressés en fait. Tozalaki na biso pressé te, mais tozalaki prêt ya kosalaka nde mosala na biso. Tokomaki déjà na carrière moko boye, ekomaki déjà vraiment ebandaki komaintenir so makambo wana te. J'avais jugé bon de quitter le vieux ya kointégrer voilà maintenant Wenge Musica maison mère. Voilà, maintenant Wenge Musica maison mère elekaka ndenge nini, bake bayambaka ndenge nini na Wenge Musica maison mère, bato tu bayebi orchestre ba 12 ndenge bato balobaka esalamaka na ndenge nini, test ya dinara yaka na ndenge nini na maison mère? Ben, test yango ezalaki nango normal, esalamaka normal, tobengana na bato, tobenganaka na bango neti Tade, tosololaka ne bien parce que Tade c'est un frère de Motikile, c'est un frère, c'est un ami de longue date, on se connaît depuis Mbinza parce que nga famille mère eza trop basée na Mbinza na Delvaux. Donc Tade déjà na famille nanga en fait na koloba bayebanaki déjà, donc voilà c'est un frère. Tant on a intégré Wenge Musica à maison mère, la première personne que j'avais appelée c'était Tade. On s'est bien parlé aussi avec lui et après oh tito soane bongo ye mode alongwaki. Voilà, ye mode alongwe. Toyebanaki na Docteur Pichu Musungu mpe aza bongo directeur ya marketing ya groupe Wenge Musica Maison Mère parce que ye toyebani na canal ya JDT vers les années 2010, le roi de la forêt apesaka biso contrat moko boye ya Londres. Fait toke Londres na 2010, donc fin 2010 toke Londres na JDT, donc bato le roi de la forêt atiaka na disposition ya JDT ezalaki Docteur Pichu Musungu et puis le manager ya le roi de la forêt comme Sony Kamanda. Donc c'est là que tosalaki na bango connaissance. Et ntango envie wana ya kokota Wenge Musica Maison Mère, tobengana bango nde docteur siko apesi nga directif ala samba kende boye boye mona boye kota boye. Na kepe wana ndenge nakota vraiment nzaka mako oyebi ka Wenge pression batianga pression mabe baboyanga nakota yo orchestre na bino te zonga pa moto na bino kuna nabengi docteur tala boye bapasse téléphone na passe téléphone ntango na passe docteur téléphone nde bazwi siko ordre akotanga nakoti ezalaka rep moko ya coulisse ezalaka un certain mardi comme ça nakota la samba ba 13 heures naye kosala test ba 19 heures 20 heures comme ça nayebi so deux fois te comme entre nous les artistes déjà toyebanaki ntango nga na ye naye okuta beaucoup plus baministère ya deuxième équipe bazalaki trop mais oyo oh, bamaster beye balungaki bobike vague ntango elungaki nde ngai sikoyo naye koya voilà baotala nga baface banini banini mpoma makaba moto aza chef ya répétition alors azwaki déjà instruction ke dinara koya yayeba déjà ke na koya mais bana mai mosusu bazalaki wana ndeti kaka bana mai mosusu ndeti ye lisusu awa. Ti naye kosala test na soir, ntango nayembi, la sambe ezalaki bouger. Le roi de la forêt n'était pas ici sur place, il était en États-Unis. Voilà, na déplacement, ntango le roi de la forêt ndi te okutana, mais na soir wana elekaki dégâts. Wana nzembo nini? Parce que Dinara, bon, JDT eza déjà Wenge, botravaillera déjà banzembo ya maison mère, ya bakala, ba BCBG, ya 4x4. Wana soki ezalaki na nzembo nini oyo ekosela? Première chant nayemba ezala Conscience Bela. Pasi ya bolingo ekangi ngai bela, nakomituna soki ya solo olingaka nga. Nga namoni bolingo yango ezali ya ngambo moko. Anga natali likolo na se, ya solo namoni faute ezali yanga. Moto akokosa jamais bongo na ye mbalakama, akokoka te kokosa conscience na ye. Mabe osalanga eza ntango nayembi kaka nzembo oyo aza meningani yeyo yeyo. Voilà, ntango nayembi yango eningani nde oyebi vocal nini, nayembi vocal boye, toke nzembo boye, nakei mpe voilà. Voilà, lelo 4 ans déjà na kati ya maison mère, bilan na ntango ozomona na maison mère, parce que oyaki mpe okuti formidable oyo participer mpe, bilan na yo ntango ozomona déjà bamakambo wana oyembi mpe déjà na disque, ça marche ou mwa banongonongo eza? Ben, par là, je dirais bilan na eza très vraiment positif. Ntango na ye okuta nango formidable te, ntango na ye okuta 7 jours de la semaine, ouais, na ye okuta 7 jours de la semaine, elingi nde sikoyo ebima. Voilà, formidable eye kobanda nga na adeya na kati ya orchestre, namona mpe bamaster mosusu nde bazoya. Donc voilà, toye toyembi mpe lelo formidable epesi mpe makambo nango. Wenge epesi biso sous visibilité, ebakisi sous un plus na carrière, na boulot, na makambo to. En fait, je dirais vraiment le bilan est très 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 positif. Voilà, le bilan est très positif. Lelo déjà, dans quelques mois déjà, awa Zénith ezo se préparer, tomona déjà bambangu, baséance ya bafooting, barépétition. Bozo préparer wana ndenge nini? Parce que bambangu toyebi ke bopréparer condition physique, sur le plan technique, bastratégie, banzembu, bozo préparer wana ndenge nini? Ben, depuis la nuit des temps, dans Wenge, ça a été toujours comme ça. Préparation physique, sur les événements, tout. Le roi de la forêt préparaka depuis première génération. Il y a Wenge Musique à maison, moment que condition physique ezalaka. Parce que lui-même, le boss, il est déjà lié, parmi de grands, comment dirais-je, parmi bah, grands sportifs en fait. Lui-même, il fait partie. Donc voilà, ezalaka nango déjà bongo banda kala na Wenge, eza nango ya kokamwa te. Tomanda komona yango tozali libanda ya Wenge, Wenge Musique ya maison mais préparaka boye. Soki événement moko ya monene eza. Donc voilà, là maintenant nous sommes en cheval entre Stade des Martyrs et puis Limité 14e rue, place tosaka rep na biso ya coulisse. Mais là sikoyo séance ya Martyrs, semaine to aussi sango et puis la semaine qui va suivre, alors wana tokota sikoyo bongo na physique ya natation comme na nage quoi. Tokende sikoyo na Shark Club. Voilà, tokesa sikoyo nage mana to nage donc. Wana eza bastratégie nini bino bozokenda, bino kobeta musique, bato bazozela musique, mais bamona bamusicien bakobi, est ce que na podium wana Bercy bakotiela bino babai kuna ou quoi? Parce qu'en fait ezolekela mwa bato, oh, mpo nini musicien na musicien azoprépare na coin na ye te, mais bango nyonso baye Martyr lokwa bajoueur asolobi ekomi mambo ya natation? Te, tozoprépare na motu na coin na ye. Neti nga na travaillaka na rep te, na travaille mpe chez nga na palais, bokuta na palais, donc na travaillaka mpe chez nga na palais, mais rep d'ensemble wana esalaka biso bien. Déjà musique tosalaka na ndenge musique ya modalité Wenge Musique ya maison mère, sans condition physique obeta musique te. En plus, Zénith de Paris du 12 juin, tobeta yango 3 heures du temps non stop, donc esengama donc fond endurance ezala, énergie ezala. Alors je pense que même joueur so préparer championnat, azwaka temps ebele ya concentration, ya physique, ya makambo tu. Biso Wenge Musique obike tobinaka trop, toyembaka trop, donc otikala na podium, donc so so afainéant, nayebi te okwea makalekale. Donc yango omonaka faut souffle ezala, corpulence ezala. Toyaki yaki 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 mia minene, le roi des fois petit à petit, faut bo perdre poids, faut bo omoni ke même tokiti. Voilà, faut tozala ma souffle, yoyebi kaka. Donc kodame boye boye, donc tofongamaki, mais na tactique ya le roi de la forêt, le big boss, omoni ke lelo toperdre bapoids. Neti ngani na perdre eza 10 kilos te, c'est bien. Nakiti kutu nde bien, nandoluka nini na okitela. Déjà moi-même je suis déjà sportif, déjà na déjà boxé, na travail tout, mais ndenge nangaki boxe non okita te. Mais depuis to adopté siko système na biso ya Wenge, namonaki na perdre vraiment 10 kilos. Nazalaki na ba 80 kinga, nakomi nager vers 90, mais là je suis maintenant dans le septantaine. Donc esali nga déjà bien, esali nga bien. Et makambo ekende bien, moi toki sikoyo na attention mpona souffle, parce que toyembaka, koyemba esenga fo souffle ezala. Toza na bato mosusu batika baarchive na Wenge Musique ya Maison, me basala baoctave ya likolo. Sikoyo babiso baoyo boye toya bapolyvalent, toyembaka tout. Donc fo ma endurance ezala, souffle ezala, mpongo kozala na octave nini na kotouche yo na longolo bana kei. Voilà. Ok, lelo mpe Werrason alasaki déjà pele na bana ni nyonso oyo balongwa Maison Mère, oyo biso tu toyebi, bafabricas, bahéritier, badeplique, bango tutututututu wana, baFerre Gola. Zénith eza ouvert mpo na motu tu aya. Touti omona mpe Prince d'Angola bonda kozala ne wana na Martyr. Ezobangisa bino te komonaki ya bato wana oyo bino bolinga batika déjà baempreinte na bango, bozala bango sur le même podium? Te, ah, oyo même balunga Wenge na obanga bango te, na obanga mona ndeni. Nga na grand chanteur koleka no ebele baza wana, baza dekapi na pire esprit na ndenge nduli na bima mpe liboso na bango. Omonka le roi de la phonie ezalaka ke Wenge Musique ya Maison Mère afula tala te. Bamasa mosusu bayeka na ba 2018 awa, ba 2008, bapesi bango mpe makambo. Le roi de la forêt afutili bango ti. Biso eza kaka ke tozwaki mwa désavantage par rapport ya place tozalaki. Yango se neti kaka ke boye lelo te, toza bata kala na ndule. Na visibilité wana, côté visibilité tozalaki mwa, tosalaki effort ya komiteka nde biso moko. Voilà, côté wana nde yango wana. Mais ya kobanga bango, ah, ebele baya Wenge, totake wa ye Wenge. Nabetaka déjà, na voyageaka déjà, nalekaka déjà télé, nakutanga na bapapa oyo emandemio petro ya shida tayemaka bien. Nakutana mpe nanga kese ve kese animango ta plusieurs fois, baémission eza ndi petit mazobeta nsaka bien, ocomprendre. Donc wana, donc baarchive eza ya makasi. Donc motu onga na kobanga koya wana ana eti ati ato. Batie mpena dinara mabiala atelemi wana. Bamabiala sikoyo kotya bango na barange na biso te. Bavie basala baarchive ya badanger, bamabiala, bajide te, équipe na bango tu wana liboso, babindombe bawana baza bagénéraux ya Wenge Musique ya Maison Mère, ocomprendre. Bagénéraux ya Wenge Musique ya Maison Mère na pire esprit, mais na ndenge ya champ ndeko azalaka te. Tokoboma na comprendre ndeke wi nakoya na baoctave, na kokende na banzela mpo toyoka bango, tomélange bango, tobimisa sikoyo bacouleur mosusu, comprendre. Na pire esprit, respect na bavie, mais na makambo ya bulo. Donc ocomprendre, po place mosusu nga na kotouche vie, akotouche te. Apa même kokola, ma kotouche te par rapport à travail, mpo nga na chanteur des émistes, mais na polyvalent nde le roi de la forêt abenganga. Omwaki nango okende mpe papa oyema na lungu ye nake ojali nano na motema, ojali kaka na esika ebetisaka yango. Liwa liponi moto te, la vie ezali libonzara, me tika kolela lelakaka yango. Tala ngai oyo moto nalingaka yo na yeyeyeyeyeye. Oh mes Antoine, mes Antoine, yeah. Oh mes Antoine, oh mes Antoine, yeah. Ami, ami, camarade ya mboka mondele, batalaka na miso, bayokaka na matoyo, balobaka na monoko. Mwana yo katoli bakopeso na bato. Molimo wana na résolu mamo archange, babiloko oyo tobeta na baconcert wana. Biso tokendaka banzela ntu, tokendaka soki na touche mpe bavie nango monake na kotouche, touche, touche, touche bango, comprendre. Donc polyvalence. Toke trop likolo, toke trop likolo, mais bato bayoki na formidable te. Na formidable, est-ce que album eza déjà, bato bakonde toujours kosavourer yango. Mpe je demanderai à tous les fanatiques de la bonne musique, pourquoi pas oyo ya Wenge Musique ya Maison Mère, basabonner na bapage officielle to le roi de la forêt, pour que basalaka toujours à la une quoi, na bainformation na biso tout. Donc na Werrason officiel sur Instagram, sur Facebook et puis sur YouTube, basabonner vraiment massivement et resala bien na bapage tout officiel le roi de la forêt. Album formidable eza, tosali baboulot. Nga nayembi na nzembo ya Café Room, nayembi nake Tu savais, Paul Bindu, vraiment c'est toi mon ange. Bazobetanga na miso no ata mawati. Pati Bilele Ilongo, Yves Dore beauté d'argent. Mama, mama e, mama i, bakoselinga makambo. Beti matumona kaka poyo boya ngai. Nana bondelela ngai, badega shengene. Mami, mama na Taira. Nana bondelela ngai, badega shengene. Trésor bozwa alobaka ti nana leliseli ngai. Dorote mafuta, yaya na ngai Dorote mafuta. Maboke malbone, yaya na leli. Ya bienveni Bianco, Blaise Zebele Mobobo. Zebele Mobobo Blaise, mon vieux, bon séjour na esika ozali quoi. Parfum Zola, Parfum Zola, bon séjour à Kinshasa. En fait, on comprend que non, Kindina formidable. Na nzembo asebunda mashini kuna nasala yo moko olobaki na nga nazala patient ke bolingo ekoyela ngai au moment opportun. Lelo love ekomi kosuka en queue de poisson. Maboke malboneige dani nzila liza ebala mardoan ye dudu kusesuka naomi midor si amulex bosa bedachour. Oyo eza basolo vocaux na nga nasalaki na maison mère na kati ya formidable mene ya banzembo presque ya le roi de la forêt, baangele Ombolo, bamachine à voter oye na bamama Claudine Kino, badon de Dieu. En fait, nayembi biloko ebele, mais avant Zénith de Paris mpe mosusu single mpe ezoya boyoka ye mosusu nzembo moko ya Patrick Bolonia place opesu nayembi su bacouleur ya bakere bocomprendre nga naka chante. Surprise eza na maison mère, bozoki. Eza ebele, nayebi so eza ebele somo. Bozwa mpe générique moko eza na le roi de la forêt, obenga yango 2021, bocomprendre banzela su mosusu ezoya kalakala te awa. Donc l'un de ces quatre matins, dans quelques poussières de mois, tokopesa bino mosusu bamerveille mosusu quoi. Voilà, il s'appelle Dinara, le ministre de l'ambiance. Nasir na bandako boza kosepela ntango bozoyoka vraiment Dinara, ministre de l'ambiance, ndenge azoyemba. Na profite napesa mbote na Sandra Tumba et Carlos José depuis Londres, pourquoi pas Maître Fabrice Loboko Kilo ya Kauka, couple Fouloumé, là je vois Erika et Igor Fouloumé, Carlin Itonga na peso bambote, pourquoi pas Mama Safi Ilonga ya Papa Eric Bikembele. Dinara, ministre de l'ambiance, tozokende vraiment na suka parce que tobi ke temps oyo semaine oyo toza vraiment na batravail ebele, baprogramme maison mère eza ndenge? Ouais, programme na biso ezaka tozopréparé bongo Zénith de Paris, hein. Il y a le 12 juin, bato na basombi babillet te, bapayema babillet na bango. Spectacle wana vraiment ezala somo, ezala somo. Chorégraphie kutu n'en parlons même pas, ça n'en parlons même pas. Bocomprendre ke basere batonton oyo tomwana kaka na mosika na nzela ya bavideo boye, tomwana sikoyo farafara le 12 juin na kati ya Zénith de Paris. Donc bozalaka déjà prêt, tozoya, bokosepela, bokosepela. Boulot eza kaka bien quoi. Information ya makasi kaka eza nde yango wana. Pour le moment, vraiment bosepela, bosala makambo tu ya bien. Nayebi ke des fois te, des fois te, badégâts Schengen bongisaka déjà mabele mpo nazoya. Kandi Toussaint Vincent pas mon frère, mon ami, bongisaka mabele, nazoya. Nayebi ke kuna tania bango bakozala déjà, basere na nga basandra Kapinga bango bakozala déjà. Mare double, napesi yo Arlette Bilonda, napesi yo bambote ebele, mare double esika ozali. Donc nazoya kala mingi te, tokosepela. Beti Matumona, la haute tension, autrement dit mare double systématique quoi. Ye atangatanga miko tobenga atangatanga trop na kati ya balondres. Yo yembi Vali Sundi, yo yebi mama Monique Dona Monika Coca-Cola na Belgique. Mare naoya kala mingi te, hein, vie na nga Nanu Muzinga, Nanu Muzinga na kati ya Liège na Belgique wana. Vie na nga Nanu Muzinga, vie na nga ya ngoto ya ntongo, bavie na ngai ya mabele ngiri ngoto ne tombera jamais. Noya quoi, noya to omona na kala te, to omona na kala te. Ntango yo moko mifandaka omitala ndenge oyembaka nano wana na inspira Dinara trop, yo mofanda te ngai mpenza ntina yembaka, c'est grâce à vie wana na enviaka nde vie wana? En fait, nga na envia bato ebele, ma orchestre liboso na envia franchement, en vrai dire, ezalaka Choc Star. Oyebi Choc Star? Oyebi yango te na journaliste. Nga na envia Choc Star. Choc Star, en fait, ezalaki na bagrand chanteur ya makasi. Place okomona bavie na biso bajuna Janana bazalaki, bafe de baba pe ya son âme, okomona bapetit prince, bavie na biso balasa Carlito. En fait, bazalaki ebele, bave Defao. Ocomprendre place bayemba amour yo mati na mpepo oyo okei, motema etoni na mawango. Oh, adieu, adieu amour scolaire, amour scolaire, adieu, adieu. Tozongi na bafoto, tokosolola mikanda, toyoka neti bave de baba bayemba mokolo mosusu nga nakokanisa yo, mokolo mosusu kanda ekosila, me nakozonga tosamba, kasi lelo te. Olobaka na nga wana semeki na ngaka, opresentaki ye komona ye Pachaleo, nayambaka nguma na ndako na nga na boboto, nasombelaka ye mpe masanga amela, nakoyeba te ke nakomipakola botutu, nasambwa ekosambwa mbanda sakani na molimo na ngai yoyo oh, ngai na yo na mbanda na mesa tokolia. En fait, orchestre inspiranga yango wana ya makasi. Netala bagrand chanteur, bato mélancolique ya makasi. Aposa na koyoka. Ntango nakokangama na vie na ngai JDT, en fait ye sikoyo akoyebisa nga te fo yoka Choc Star trop, fo yokaka Choc Star trop, bagrand chanteur tina nakomi yoka bachoc star, nake découvrir sikoyo bapère neti bajoski Kambukuta mpe ya son âme aussi, papa na biso. Ye na banda oyoki deya banda kalaka papa Joski, mais bakomi neti bajompoi naye koyoka yango, namoni bajompo ni bana otravaille. Nayebi sikoyo, c'est là que naye koapprendre sikoyo travail ya Choc ya OK Jazz, parce que nde nami nakoyo bano yembelo banzembo ya OK Jazz. Donc ondima te wana mwa mineur, donc guitariste afandi yango ayobeta, donc nga na odéchiffre mpo nga alinga no nayembaka yembaka trop, mpo kanda koyembelaka trop bambriere bakota trop na makambo ya champ, bakoma kaka bango omoi bakandelaka mwa trop makambo oyemba o. Après se nakomoka bavie nanga neti bamodoga barambwa bambriere bakoma trop. Bino boyebi ka bafutere mpe beyede banaka ta champ, en vrai dire boyebi bango. Donc nakomoyoka sikoyo bato neti bamodoga barambwa yango, omona vocal na nga liboso nasala na vie ezalaka non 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 non. Na début wana na s'inspira na Modogo, ntango auti obimisa disque na ye en vie, na bandi sikoyo koyoka yango trop. Nasali vocal wana na studio, JDT aboyi début wana te. Début na mpona nasala yango bila ya fourmi sucre oyo, yango eza makila oyo, yango eza mbala mo diku. Ntango tokomi na studio, abaluki elinga boya yango, mais na barep tosali préparation après ya 2 ans album na ndimaka yango. Nafandi sikoyo na bana mai bakomosekanga bango, bavocal na bango ekoti, ah, ekoti te. Ah, nayembi bakere maboye, vocal ekota te. Vile boyaka emikili na s'inspire nde naye oyo ezwa sikoyo eloko wana non non non. Yango monaka Modoka ayemba maloba ya Nzambe ya solo ete ya biso bolingo, elobi moto azangi bolingo akomona Nzambe te. Memememe mpo nini lelo boye olingo osala omoni base wana non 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 non. Donc banzela na ngango wana na s'inspire bave neti Modogo, JDT n'en parle même pas, parce que nafanda na ye, nalala na ye, nalia na ye, nazala na ye, donc nalata ye. Donc, en fait, comme apôtre Paul disait, ce n'est pas moi qui vis en Christ, mais plutôt c'est Christ qui vit en moi. Donc voilà. Non, eza kaka ye kaka te. En fait, plusieurs artistes oyo bayembaka kati na ngai, mais yango nde soki ekosala siko couleur ya kidinara. Preuve ani ke toyembi déjà album mona ya Jackie, au moins ke topesaka couleur moko te. Nzembo neti Mama Leki, bengelanga Mama Leki ye na remplaça, toyembango na ye ti nasala bakere wana ti ya yembi lidi nga na clôture na suka bilili Dinara le ministre d'ambiance. Ocomprendre ke toza na biso ka premier to ama nini moko te, c'est tout à fait normal. Oyo mpe towana Wenge, toyoka ba le roi de la forêt ntango ayemba yobungisi confiance na ngai, mwana oyo ntongo etaneli ngai ebele ya makambo lokola ya sango, faute na ngai te, faute na yo moko, amoye amoye loba nayoka. Ocomprendre, nayoka bachanteur e babon chanteur tout bayembaka. En fait napesaka bango oreille na nga, nayokaka bango, yango esala lelo Dinara azala oyo aza na performance oyo ya bulo oyo na moderniser yango. Nakomoyemba bato tous les rois de la forêt, sikoyo akoma kobenga nga le polyvalent, parce que nga nayembaka tout le monde. Oyo ozala te na Wenge, soki osika absence ya moke, nga na koyemba yo, na koyemba vocal na yo, nakoyemba yo, nakoyemba yo, surtout bato ya baoctave na nga eh, nakogumba oti te bango. Siko so nakomoyemba bango te, naosala bango neti mpi bakilelo. Donc en fait nakoyemba nde Wenge ya lelo, Wenge ya le roi de la forêt. Ocomprendre, bango mpe bamusicien na bango bakoyemba bango na pire esprit na ndenge ya bien. Tokoyemba bango tu, mais mingimingi nde le roi de la forêt, le big boss, voilà te. Le roi de la forêt atombamaka, akendaka yokaka place ayemba telefone te, nzembo ya telefone yokaka te, yoka octave wana ezalaka matata. Bachanteur beso opesi telefone, akimaka yango. Nzembo ya telefone oyemaka, babele bakimaka yango, bakimaka yango. Naza biso deux fois te, même ata na bato mosusu libanda, nzembo oyembama na pasi, mais ye mo apapola yango na facilité. Donc eza peut-être koyemba mpe le roi de la forêt. La ministre de l'ambiance Dinara, tokomi vraiment na suka, bacaméra ezotala yo. Message noki adressé na bafan tu balingaka Wenge Musica Maison Mère, et puis na bato tu balingaka yo, opesa numéro ya contact, parce que eza mpe na bato badérangera biso no towana besoin numéro boye bazwa te, kozwa mpe numéro ya Dinara et puis badédicace po toclôture. En fait, bato tu bafanatique tu balingaka le roi de la forêt, balingaka Wenge Musica Maison Mère en général, na osenga bango kaka concert ya Chetemba oyo tobetaki na village Chetemba, si PDG bimi basavoure yango, et puis basabonner na bapage officielle ya le roi de la forêt sur YouTube, sur Instagram, sur Facebook. Basabonner vraiment massivement, toza besoin na bango. Et tozwi ya Zénith de Paris pour le 12, c'est 12 juin 2021. Donc toza wana na Zénith de Paris, bozala prêt, tokóma kala mingi ti bokosepela babula bien. Ezali napesi mbote epai ya badega shengani Bashimani, mama na Taira, hein, la princesse Taira, yo nde moto wana makambo mikolo bebe na nga, la princesse Taira Bashimani mami, napesi bambote ebele. Beti Matumona, la haute tension, autrement dit mère double. Napesi mbote epai ya Nadine Dynastie, Nadine Baruti na kati ya Paris, napesi mpe bambote ebele. Nadine Baruti, napesi bambote ebele. Kandi tu sais vonson pa papa Diboko le grand concile, Papa Diboko le grand concile, napesi Blaise Mavuzi Makila, bapatron mbote, Blaise Izebele Mobobo, Vi na nga na kati ya Paris, napesi bambote ebele. Parfum Zola, napesi, namoni bongo ya Bienvenu Bianco na Lema, ser na nga Dorothée Mafuta Aminata, esika oza na kati ya Bordeaux, bambote ebele. Maître Ogoshi, papa na Petit Guy, hein, napesi bambote ebele na kati ya Bordeaux, mon grand frère. Napesi en fait bato to balingaka nga, ser na nga Jeune Itembo, Agel Temo Temosquin Paris na kati ya na kotanga sa arrondissement te ndenge ezalaki quoi. Napesi mpe bambote ebele bato tu bolingaka Dinara, nalingi bino ya trop, bafanatique to Wenge Musique Maison Mère. On a vraiment besoin de votre soutien, ça nous ferait énormément plaisir vraiment. Voilà, bambote ebele na bino tout quoi, hein? Fime bamanika bolingo esili lokola mopepe, le vent ya pokwa, sala loleno ndenge yo olingi, kasi kobosana te yeye. Ah, papa, ah, tika nde kopesa basango partout na bisika yo lekaka, boya koluka raison, tala olembi nde pasi bonyonso yanga makambo mayo. Roger Kuka, bapense na ngai yo, ah, papa, ah. 089 323 0213, napesaka te numéro na ngai, mais en fait napesi bino wana ndenge ezalaka. Donc plus 243 comme fixe na biso, 89 323 0213, ou soit bato batali nga na page Facebook na nga, Die Dinara Mbambi. Bato tu bolingaka Dinara, nalingi bino ya trop. Ninel la Victoria, vie na nga Fredi Ngoma, ya Bertin Mosolo, mombongo na mbongo, namoni bongo vie na ngai, bato tu bolingaka nga, en fait nalingi bino ya trop. Président Dom na Lille, nalingi bino ya trop. Ya Willi Pensiem le sage, ya Willi Pensiem le sage, bambote ebele na bino tout quoi, voilà. Voilà, merci Dinara. On était là avec Dinara. Boumino Mumbuyo Kindingi appelle vraiment ba programme. Il y a Wenge Musique à Maison Mère. Donc tout commence bien et finit bien. Grand merci na bino tout. Bozala qui tellement belé ya kolanda biso. Donc abonnez-vous, partagez des vidéos. Place à commentaire, ezana botika ba commentaire et le numéro de Dinara là bobenga pour ba soutien, ba remarque, numéro na biso pesa na bobenga pour ba soutien et puis ba remarque na bino là. Je dis merci à Olivier Ilonga qui était derrière la caméra. Mais c'est Sapis Mido, je te salue aussi. Merci à toi Sandra Tumba et Carlos et José depuis Londres. Merci à Maître Fabrice Loboko Kilo ya Kauka. Merci encore au couple Fouloume, Ereka et Igor Fouloume, Carlin Itona. Merci à toi Nathalie Ramazan Antitache, Maman Maëla Motemaya. William Ikona, merci à toi. Encore mon président Eli Welos et Yaba Welos. Là, je vois Jérémy Nzaz, la foudre, mon pote. Rolike, c'est quoi, autrement dit prophète Jésus, na peso pe bambote. Mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne, pourquoi pas toi, Kalo Boutique, Pomba Swag, na peso bambote Belé, Aristote Luamba, mon partenaire privé, Boza Telme Belé, Jojo Chen Awada, Moto Swag, Métis Noir, Station Express, bambote nayo. Quant à moi, je vous dis au revoir, on se retrouve à la prochaine. Mama ye, mama ye, nazolela bolingo Angelo Mbolo na nsima ndako, naboyi bavoisin bayokanga. Angele Ombolo, nazangi pawa, bolingo elongola kolela oyo etondisi terasa motema lokola zelo. Angele, ngai yo mokili mobimba bayokanga. Salomo aboyaki koyoka maloba ange Gabriel, yango akomaki miwe. Nga naboyi te koyoka maloba na yo Angelo Mbolo. Angelo Mbolo, mama sociale ya yo, yango wana kwa mama sociale Angelo Mbolo. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere, Emergence Wana TV atu elinga bandeko bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale tin. Emergence One TV. C'est la parole de Yannick Dindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne en ligne, Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1 awa awa epai ya ndeko na nga Mido. Awa boma nazwa masolo ya papa Hervé, bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boye oyo ezosangisa Bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonner massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube.